mwana nangai nakola nazomwa mama nanga zoyemba papa na biso azalaki chrétien mais azalaki koyemba te azalaki chrétien ya chaque dimanche mama na biso azalaki kolinga koyemba makasi ba grand frère nangai ba grande sœur biso nyonso tokolaka na nzela wana ya musique ti lelo bazobenganga jolie sœur jolie mpia mama jolie eloko oyo ekotanga lokola koyembela nzambe vraiment nayebi yango te ekotanga namona yango te na vie na ngai soki nazoyemba soki nazoyembela nzambe namisantiraka vraiment nazoenjoy nde koenjoy na ngai na enjoyaka soki nazoyemba na sepela makasi soki nazoyemba namona lokola nakomi na monde moko boye monde moko boye vraiment eza nayebi te ere nasilisaka koyemba nalingaka lisusu te nalingaka te mais soki nabandi nasantiraka vraiment naza na monde moko boye ya bien projet na ngai oyo naza nango mpona musique chrétien eza mpona kopreparer album ya sika na kovoyage mpona kosala mosala nzambe naza na invitation ya afrique mpona kosalela nzambe kaka mpona koyemba na koprofite mpe kosala makambo mosusu kuna après afrique na kokende na europe kosala mosala ya nzambe kaka nyonso ezaka loyembo na loyembo na losambo nasepela mingi soki nazoyemba nde vraiment nasantiraka naza bien nakomisi nzambe mpona mobali na ngai aza vraiment d'accord ya tout soki nazwi invitation andimaka na bima parceke ye nde afandaka na bana soki ngai naza te nyonso ezaka komisa nzambe mpo soki ekomi lokola mwa kale moko boye pembeni na ngai mwaye na continue eza te yango nakomisi nzambe nzambe apambola ye gile mpia place nyonso ozali zala toujours na nzambe akopesa osuka malamu toujours amen. Bonjour chers amis, chers internautes, merci d'être nombreux toujours avec iNews 24 qui est né dans la ville de Melbourne en Australie. Nous revoici encore avec notre chanteur, chanteuse, on l'appelle star de Melbourne de la chanson chrétienne, on l'appelle affectueusement Mama Jolimpia qui est à côté de nous. Mbote Mama Pia. Mbote Mingi Papa. Lelo lisusu tozio na émission na biso oyo tobengaka un clic à l'étranger bobo miseno lelo oyo tolingi toyeba mama mpia abanda musique chrétienne na ye ntango nini ngai nabanda musique chrétienne na ngai banda naza na 7 à 8 ans naza kokenda ba école de dimanche nde nabandelaki wana après naki kokola kola kwa malembe malembe na 12 ans nazwi baptême kozwa baptême na ngai nde za lokola ekolisaki ngai vraiment mwa makasi yango mosala na ngai nakontinuaka ti lelo. Est-ce que okoki koyebisa biso ezalaki na église nini ntango yo ozosala yango est-ce que ezalaki na église moko eza na kombo pe na mboka nini? Ezalaki na selpa bwindi bukavu. Ah ok, la seule pas bouillie. Et ça l'église, c'est l'église de réveil, et ça protestante ou l'église? Et ça protestante. Ah ok. Kuna l'église où on a, où on a qui joue rôle nini? Ou bande kan bala moko to kenda ki na famille, to yo moko kola moko boke, et yo komo koma chantre. Et ça na mouta la ksake ko yemba ou bien? Et ça ki, maman na biso nde za ki moyembi na kati ya famille na biso, za ki moyembi, après ba grand sœur nangai, ba za ki pe ko yemba, ba grand frère, bazaki basali ya nzambe vraiment après eloko wana eyekotashe biso nyonso eyekozwa biso nyonso tokoma ka kokende nzela wana place tolanda mama na biso tozali kolanda mama na biso. Ah, bozalaki kolanda eloko nini ya motuya oyo yo osali banda obanda musique na yo? Banda musique na ngai nasi nasali ba composition na ngai nasina sa ba composition na ngai naza na préparation ya kobimisa album banzembo mosusu eza na YouTube so type ka Jolimpia okomona ngai naza wana mais
bayembi bazali ebele nayoka mungongo no eza kitoko makasi mama Jolie mais na mitunaka pona nini yo ponaki kaka mbala moko miziki ya nzambe baninga msuba bandaka ndani atana oyo mwa mke ya mukili ndiye nasima akoti no ya nzambe pona nini yo monaki ya, ya oyo ya nzambe nde ya ngonde singela kikaka to eza ki circonstance moko kaka lokolo eza ki n'eglise na mona lokola ezaki nzambe nde aponaki famille na biso ezaki nzambe nde alingaki tozala bongo ndenge tozali na ba oyo bayembaka miziki ya mokili nyonso eza malamu mutu na mutu amona oyo azolanda eza bien mpona ye oyo ngai nalandaka namona nde eza bien mpona ngai paske eza famille nyonso mobimba biso nyonso nde mosala na biso tosalaka Mais le col aux allées congolaises, parce que tu te rappelles qu'aux allées congolaises d'origine, mais aux allées australiennes, les lots, enfin, dans la ville à Melbourne, la ville la plus vivable au monde. Ceux qui les lots, mais le col à Jibem Piana, Motopamba, Kofi Olomide, Boto Yebi, les lots Baferi, Bawatanabe, Bafali, Balobi, Mama Pia Mungongo, nous a quittés. Est-ce que vous avez dit que Mungongo, nous avons dit featuring? Est-ce que vous avez dit ça, Tote? Babatu lokola ngai babatu ah me batu mingi balobaka ke bino bozaya nzambe bango bazaya nzambe te tango lobi bongo mekana nuko limbolela biso mo muke mama Jolimpia babatu to eko zala eza na circonstance moko boye oyo e bimipo to sangana o comprendre eko ezaka toujours te me zana etape moko boye emonani po ifo bozalaka boye na boye na batu oyo baza batu babatu bokoyemba na bino mama mpia lobi bozali batu mungongo na ye akoki kopesa yango me paster akosepela te soki yosali bo tozali na mama mpia toujours toza kokoba me mama mpia okomaki na Melbourne quand anga na komaki na Melbourne na ba 2008 ba 2008 ah mais sikoyo awa na Melbourne oyembaka to na Melbourne ozalaka na place moko osanganaka na Melbourne to kaka oyembaka no kaka na ndako anga na yemba na église na biso anga na yemba na église na biso nazalaka pe na groupe na biso oyo tout ça comme moi composition na biso abanzembo pona préparation ya musique ya YouTube auto tout maman pia normalement ndenga lobby azali na Melbourne aza basé na Melbourne mais ce que festival moko zela ta na Congo be place moko so ba invité yo ko okende poto bike maman pia azali mama ya libala est-ce que ko kende yes na ko kende okoloba nini na ba jeune fille bana oyo lelo bani balanda yo poyo poza mama moboti okoloba na bango nini lelo so mbalanda nzela oya yo ya kosambela pe ya toyebi kosa mama ya fwa makasi tsube mbalanda yo bakolanda ndenge nini po ba banda bakosala nini conseil nini opesi bango pona basala musique oyo sala balanda carrière na ba o balandaka biso ba o balandaka toujours ngai jolie mpia na YouTube conseil on a copé ça pour na bana na biso eza surtout koyoka so fongoli matoi na yo ozo yoka ba para e kozala beni na vie na yo parce que soki nazaki koyoka temba lelo na za boite me na kacha koyemba okoyebisa bango nini po balanda yo sengeli basala nini parce que tout monde lokola yo vraiment ningé na sambe la kandengo kenda kanda kwa nzambe na ningo zo conduire libota na yo biso to apprécia kango pe mingi mais tonto yeba ce qui jeune fille moko lelo na kacho Australia lobi alingia landa yo conseil ni no pesa ye ye kolanda ngai za mabete vraiment za malam pe courage ce qui eza na mutu moko za na idea bongo za courage za ka ba répétition ebele na kokima batu ba oyo ba bwanzela moko te poso ki boza nzela moko na mutu oboyebi boto kende siko to na kati ya voyage to kende exemple na Congo moi ke tokoyoka na parce que to kende place moko
Soki mtumoko aobi ah ngana koke Kongo te na okende na Canada. Mwaebo yokana ezate paske nzela bino eza moko te. Eza mibale o azokende boye mususu okende boye. Me kopona nzela ya malamu eza bien nzela koyembela Nzambe paske na lola ezaka koyemba na mabondeli. Eza vraiment so pone yango ekosalisa na vie na yo. Me pone lengi ya bande ko na biso ba kolanda na musika na kati ya iNews 24 po eza awa tukai mi cheza ka moko ata mtabundi bundi na Australia tozana ka moko oyo 5 7 kongole nyo se sika moko oyo beta ka oyo ya ndaku ya kata ndaku esko koko yembela bango mwa kapela moko bayo ka mungongo wana oyo biso to mesana iko yoko koko lelisa mwa singa wana papa nanga problème ezate na balandi na biso nyoso nako yemba mwa nzembo moko boye eza ya sika na obimisango eza deja na YouTube na banzi o basi balanda kabiso basi ba moni yango eza kanami bwana tembea nami Yesu kana moyo wangu nena na roho yangu yawe kama mwanamke yule kuvu ya damu alipogusa pindo langu lako akapata uponyaji Mungu na mimi nataka niguse nguo lako baba ili nipate kuimba na wewe nipate kutembea na wewe pamoja ninataka maisha yangu baba nikae na wewe. En tout cas, ngana bimi chair de poule tant na za koyoka bande ko album otokozela yango titre nzembo ezani eza tambola na ngai titre nzembo eza tambola na ngai ekobima na album ezo ya maman pia moya si sa makamtu eza te me na lingi ba chair de poule na ekende na bande ko nyoso bazalaka ba Nicolas Kiyomba bango nyoso to ba lingaka mama jolie bo ba sepelaka na ye na lobi na bino en tout cas bande ko tokoyoka Tutikipe Gilempia Yewana Azali papa ya Melbourne ne to mesala ko benga ye nakati ya emission ya lelo bandeko nazana commentaire au sala te bino moko boyebi moyembi bayeba ke kaka na mongongo pe na koyemba awe instrument zalite balobi television sa trucage te television sa bilili pe koloba mongongo pe komona to pesi matondo pe merci mingi na maman pia yebisa biso li lobani nyo za nango oyo ko tikela soko tali ba telespectateur na mswa lelo li lobani ko esa bango ya soka pona fin emission li loba soka bolanda toujours ko landa biso na emission ya papa Denis na iNews 24 na ko landanga na YouTube ya Jolie Mpia okomona ngai na za wana nazo yemba ba langnyoso nazo mixe pona ko sepelisa bande ko na biso o baza musika o bayoka kalinga o bayoka kate na o bayoka swahili o bayoka kate po mutu na mutu ame retrouve na vraiment na pesi bino courage Nzambe apambola bino bo continue ko sambele langai sans Nzambe na koko kate musala oyo eza loko alibanga za biso nyoso to sungana poto tombolango za boko sunganga ika na mabondeli za mbongo teke ifo mbongo ndena kendeli boso no, mabondeli vraiment eza ya mutu ya pona bino Nzambe aku mama. Merci beaucoup maman Pia nakanisi ezape monsieur Asukate bo meseni to zape na ba programme bien na maman Pia to ko sala yango na mikolezo ya ezala ka tango nyoso malamu kozala nayo en tout cas boton de mingi merci mingi na oyo nyoso yo zali pona communauté congolaise oyo ya Melbourne en Australie. Chers internautes, nous bouclons pour aujourd'hui dans notre émission Un clic à l'étranger. Nous avons reçu Maman Pia et vous aurez l'habitude de la suivre chaque fois. C'est une chanteuse, c'est une révélation pour cette année dans cette ville, grande ville de Melbourne. Nous saluons en passant toute la communauté congolaise éparpillée dans le monde et ici en Australie, la diaspora intellectuelle que nous appelons. Et nous vous disons bye. Avec la réalisation des filles Waka et la présentation toujours de Denis Kayenge, iNews 24 vous promet des merveilles pour une autre émission. Nous vous remercions et nous vous disons...